Congo France Biso na bango, bango na biso, biso na bango. Ekara molai. France.com site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Alors, bonjour chers internautes, merci beaucoup de la confiance que vous nous accordez à chaque fois parce que vous êtes toujours à brancher entre le suivre www.congofrance.com avec le grand boss Josué Didi Pumba, avec Sarah Mazan la Chanel, toujours là pour vous servir. Je profite pour dire bonjour à tous les fans de www.congofrance.com. Neti ba Jires Mabiala, moi la Londres solo, ba maman Emilie Nzemba Mutema tous pépé la Mbetolo, le couple le plus parfait. Neti ba Sephora et la beauté suprême. Donc bah, on va toujours là branché entre le suivre Congo France na Yannick Patrao, le patron de leur patron. Donc na émission na mingi mingi lelo lisusu na ya Matika Songo, Matika Songo po banda pe abali na na yambi pe te ayebisa biso libala eza na ndeni. Ah, abongisa bota bala combien toyeba ta po talaka balongoli longoli longoli mwa babilo mo bo bato bajournaliste babalaka te. Donc nayambi ye lelo mpena bosentir mpena nayekangi na palais. Bonjour Mati. Bonjour Ramazani, Grâce Ramazani, Sarah plutôt, Sarah Ramazani, Sarah biso moko. En tout cas, merci na Congo France. Oyo naloba toujours, je suis fidèle na air nyonso Congo France ya tya micro na se présentaka. Merci na Didier, hein? Collaborateur na nga Didier ya Congo France, Monsieur Mbote, et puis sans oublier la celle qui fait vivre mon cœur dans ces moments, elle s'appelle Stella Kassongo, la merveille, la patrona, Maman Bana, je te salue là où tu es. Bon, libala eza nango normal, libala ya normal. Donc yango ozokana te Mati wando biso toremarquer, bato balobi ebele ke Mati ntango azali na club oyo mpena vedi mpena Mati ando travailler fort. Banda Mati akomi patron, aomane kaka olembisi, ozotravailler so ndenge wando travaille te. Bafani baolela Sara, tunela biso Mati ya problème nini, ya problème nini? Bando ofungoli bord na yo, babi olembisi masolo. Te, bon, naza na là quelque part bakoza na raison nga na mwa faille mo mwa mokie par rapport ya nde nasala e plan na se concentraki nango vraiment te, na se concentraki te. Oyebaki kobala, ono préparé libala. Voilà, nazalaki mpe trop pris na makambo oyo, mais sikoyo nde nasisi yango déjà. En tout cas, kimia eza na bamitema na bino. Matika Songo ka ndenge apesaka bino, azozonga sikoyo kopesa bino le meilleur de lui, quoi, le meilleur de moi. Naozongela kopesa bino yango kala mingi te, donc bopesanga kaka 2 mois, bosepela. 2 mois lisusu, Mati? Ntango nayambaki na miso baki donc nde oza boye ofungola masolo lelo, tope susu 2 mois ya bato mosusu bakomoloba. Omoni ke Mati alongwa club wana coup de tête, hein, colère, alongwe ebu ase préparaki te. Ntango ekomi ke akomi mo patron, akomomona badifficulté bapatron bakembaka nango site ndenge ezalaka kilo, okomo remarquer yango. Yango omoni babi omoni mwa faiblesse ekoti. Te, côté wana oza na raison. Omoni, tant otravailler, tu travailles chez quelqu'un, tu fais rien, tu te demandes de rien, toi tu fais seulement ton émission, opesi batinda oyo nyonso oyaka nsima, yo oyebi te. Sikoyo ngai moko sikoyo na vivre moni question lobi wana. Vraiment, en tout cas, je t'encourage, c'est une très belle question. Nakoti, navandi, na comprendre je nde ezala eza charge nakosala te, eza vraiment vraiment charge. Donc il faut ba connexion, faut ozala boye, il faut repartager tout le temps, faut ozala la page tout ce temps là. Nga na banda oyeba osala yango te, banda oyeba osala yango te. Après Alvin Beye aolakisa ngai basalaka boye, batracy pro nde sikoyo nakose maîtriser encore. Nde nalobi que na reconnaître que na faille, mais na se relancer encore de plus na début nde nabandaki e naozonga, quoi. Mais kosala yango eza mpasi, nde olobi eza mpasi. Ere mo navanda mpe naloba mpe: ah, elo neti ndenge nasala yango, fanda continue osalaka te pa motu, parce que je dors pas, nalalaka te. Donc tout le temps faut nazalaka na machine kaka boye. Donc ok, ngai na mesana na biloko wana te. Ok, merci. J'espère que batéléspectateur basepeli, baopesa susu confiance kaka nde bapesa mesaka kopesa misuko. Mati, nayebi ke ngai na libala na nayebi te, nayoki likambo fo na vérifie te. Na libala ya Tracy, nayebi ke tozalaki na tobina danger, mais bayebisi ngai ke mikolo une Tracy bocoopérer te, ya solo? Tracy Mbelenga Pro, tocoopérer, tocoopérer te ndeni? Bakosinga. Bakosi yo, tokope. Okutana bobengana. Ouais, avant-hier tozalaki chez nga. Bazalaki na tonton Juvenal. On était chez moi. Bayaki tovandi, tobeti masolo, makambo tout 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 d'accord. Donc talara. On vérifie, on ne peut pas être ici. Donc voilà, on est toujours avec Mati Kasongo, neto rara. Tosaki songi songi te, me totunaka mituna mpo bayeba, mpo mikolo mpena azwaki mena besa osakana te. Baokuta bafungi basite ya mikolo oyo bamati koleka ye. Donc mawa mingi, mosala nde fo kolenda nango, ah, n'est-ce pas? Neti yani patra oye kote mosala asalaka bajete ye mpena bulo bulo yango, mbongo ne ekotaka chaque fin du mois mpo asalaka bulo ne kitoko. Donc on continue toujours avec Mati Kasongo. Mati, d'abord félicitations parce que obali, okomi marié, olongwe na rang na biso. Voilà, te omoni libala ya bénédiction. Libala eza bien, so remarqué moi litama eboti. So remarqué moi par rapport à ndenge nazalaki, omonaki ya un changement. Nde balobaka celui qui trouve une trouve le bonheur. Donc namoni lokolo ya sapato na nga, pointure na nga esimbi nga, nalati yango na bato ebele baoloba trop, bamosusu baobule, mais batika obulebule trop. Oyo mwasi moto ayi kobala yo. Eh, te wana ko te wana ko osi na lembango. Libala eza mpona deux personnes. Bonjour mon vieux. Libala eza mpona deux personnes. Libala eza mitema ya deux personnes. Tosangani, tokutani, tosangisi bafamille, donc toza bien. Réponse à Tracy Mbelenga Pro, masa na ngai, dans 2 jours tozala neshe ngai na tonton Juvenal, todame kutu madesu, makayabu, fufu, kwanga, todame todame bango baleki nzela. Aseki bobongisi. Te, tobebana te, toza normal. Sikoyo baoloba mingi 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 ke Mati préparé déjà ntango omata Londres oyo nokengela bana. Nayebi te, ntango natali bongo na bukali na oseka, nayebi te, yebisanga na ondokengela bana. Omoni nde tovandi no boye, journaliste na nga moko azoya awa, journaliste na nga sika azoya, nkombo na ye Viki la mignonne ya babebe. Talaka, nazwi nkombo na nga babebe, napesi moto. Question tuni ngai, chef ya bacameraman mona tovaa na ye, chef ya bacameraman nyonso oyo anoma bango. Oappuye yango. Mais aza chef ya bacameraman ye. Ntango aofilme matanga Lazare, bato bazala te. Puis ti omonaka matanga Lazare, image ebima te, eza mpo aboya bapesa image. Ye ezo aliberaka elar te, aza na baimage wana ti lelo. Donc moko baolibere la président apesa baimage. Ye so omona matanga Lazare, omona yango wapi baimage wana? Ozovimisa mutu. Te, me na bien, moto so azosala mosala bien, bato banome ye président. Nazala ntango baonome président, nga moko na kamo vote, voix na ye ya liboso ezalaki nga. Babi te mona fa koma chef ya bacameraman, abimisi bato ebele. Biso mposa toyibela biso cameraman na biso ya Congo France. Te, ne na oyiba ye te quand même. Nga na chubu, na chubu neti ya bo aza chef ya chubu, a patron chubu. Donc wana ezalaki chef ya bacameraman, président na bango tout. Question ezalaki Wana parenthèse. Question ezalaki ke Eh, voilà, so babi nde obali boye, so ozongi poto, oke poto, olandi madame yo, onotikala na wana okengela bana, ye ake mosala. Te, nga kutu nde eza boye, na okengela kutu bana te, na okengela bana te, na bando ozala na bana, bana ba bana na ngai. Donc na bando odi etika bango na ntiki, nake natiki bango na classe, nake nazwi bango, nazongi, navandi na bango. So il nasalela bango lomo badame, nasaleli bango. Oyebelamba deya semu? Te, nayebi olamba semule, nga mo nalamba ku déjà. Omona bacommentaire wana esalaki na ndeni, yebisanga na ebele bacommentaire bakomela komona esalaki na Oyo bacommentaire nyonso bato bacommentaire wana na la bouche, ata moto moko talimbisa ngai. Mwa deux personnes, trois personnes nde bakotela nga, mwa quatre. Te, omoni, omoni congolais, congolais c'est toujours comme ça. Congolais alingaka te moninga na ye aprogresse. Ramazani nde oza wana, so ozwi kaka motu moko kaka boye, ba exemple ozwi jo moko kaka na poto, baye obala o batutu baoloba. Mais soki sikoyo nga nazalaki na nini, nazalaki na poto na ye, obala sikoyo sela azali na kini, balinga baloba. Te. Ah. Donc, pour na oketika bana, c'est tout à fait normal. Je vais commencer à aller laisser mes enfants na école, na bimi bango. Et puis, na bimi bango, na ketika bango na school. Na zongi, na sali bango loko, na vai na bango, na osakana na bango, na bimi na bango toke parc. Nazongi do babana na ngai. Ngai nayoka soni te. Boulot na sala na poto na tanda nazwa boulot na vana ndako yango wana ti. Sikoyo nabi so naketika bana na ngai na poto. Eh plutôt bana na ngai na nchiki. Ya problème. Mais problème te ozwi kaka rola papa. Tomona bapapa mosusu mpe na kini alamuki na ntongo aoke bulo atie bana ne na nsima kar atiki bango nao na nchika mpo ake bulo. So na poto kaka nde matika songa olamu basemu bapere mosusu baza mpe Olatisa mwana ana te bana basi bakoli mo olatisa bango couche te mais te batika eloko wana Ramazani. Tala nga mota namona ba commentaire na seka na seka na seka na kufa nga bitenga na yamba na matie ya bana expliquer nga na semula ngo. Wana bato wana ba commentaire wana ba mtia mabe chéri. Balimbisa emisa bango. Te wana fona tuna président ba ya ba cameraman mpo ngai na bango. En tout cas, rando mabe makasi. Mais que oza star ezalaka bongo. Tu es toujours pointé du doigt, tu es une star. Tu dois supporter. Omoni mwasi na nga aza star. Ça veut dire mobali a valoriser mwasi na comme c'est star. Mwasi na ngai monde entier yebi Stella Kasongola mais aleki na ba journaliste mosusu na succès. Na ndeni. Kombo na ye. Eh kombo kaka ya Stella Kasongola. Na obwaka ekala. Te nga moko. Mwasi ya star aza star. Ah yo mto fula mwasi na osaka. Fula ye. Tala so olingi oyeba valeur ya force na yo ya mwasi to ya mobali, neti force na nga eza mwasi na nga, neti yo force na yo eza jo na yo, force na nga eza clé ya Congo na mosala, force na yo eza Congo France na boulot. Donc neti ye nde aza na ntango na bando obimisa ye partout. So okoti Facebook, so napesi yo adresse ya Facebook na nga, ba mot de passe, okoti yo moko okamwa makambo nini elekaka na Facebook na nga. Zwa na niveau bolingo bosalela Facebook, ye aza na compte na aa na code na yo mpo oza na code na ye. Tosalela Facebook moko yanga. Yango mokolo mosusu nayebi te so ngam nakomaka eloko moko boye mutu areponda nga. Ye te, bato ebele bakomelaka ngai, basolaka nde na ye. So eza très important, abengi nga o te mutu moko azoluka nayebi ke. Non, ça veut montrer quoi? Que tu es fidèle ou quoi? Non, adresse email, adresse Facebook ezalaka nango problème te. Okopesa mpe motu oza yango mpe ebele, mais nga na adresse moko wana kaka. Donc ce qui veut dire na vie il faut oyebaka kovanda. Qu'est-ce qui t'a poussé à te marier? Parce que le mariage, toloba ngo c'est une chose, parce que la décision à la hâte, boye, toi, la mouka bouge, non, bah, non. Il faut bien réfléchir avant de te marier. Qu'est-ce qui t'a vraiment poussé à te marier? Pendant que ni boye, na évité, tu souhaites un divorce, mais toloba c'est pour la vie. Ne je dirais qu'on a la commune, hein? Pour le meilleur et le pire, donc pour la vie. Pour le meilleur, pour le pire, c'est Stella Kasongo la merveille, la patronne et Mati Kasongo. Ce qui veut dire, nabali ye parce que na moni ke koki. Nabali ye, na moni ke ça va, je l'aime. Nabali ye, na moni ke nasuki. Et puis mon cœur ebandako réclamer ye. Mon cœur est réclamé ye. Talaka moi batin ebele moi sina poto yo na kini. Na ndazo déjà temps yo préparer déjà ba civil na nga makambo tout. Comprendre? Nabali po na sentiment te, nabali po na lingi mwa mwasi wana. Basi baza ebele, yo poza mwasi ti. Yo poza mwasi, mwasi baza ebele, makambo ebele ebele. Mais à part ça, batutu baza normal, naza très à l'aise, na vandi, na oya munene bolingo kitoko, na mwasi na nga makambo nyonso eza kitoko. Merci. ACP ndenge aza na landi yo. On va encore appuyer un point là. Tu t'es marié quelques jours après, quelques semaines après. Oh, Freddy Akimbe pa bali. Parce que babi rando moko ekoti wana boyokana so na Freddy Akimbe te, boyelani. Toyokana nani? Tiko tiko yoka, tiko yoka bato baolobaloba wana. Bato baolobaloba wana. Rien du tout. Freddy, c'est mon frère. Mon frère de sang. Là, tu dis ça devant la caméra, mais en dehors de la caméra, boyokana te mikolo. Te, en dehors de la caméra, toyokana, tout ça normal. Normal, na sola, na tous années dernièrement, na matin na mutuka na ye. Arotika ngati na palais, to sola kitoko. Y a rien du tout. Y a rien du tout. Sonde bo bolandisi mabala bo ba ba onze boyokana ki onze bosa concurrence mabala. Ta ba journée internet ba mosa concurrence mabala, muninga bali pum maman alandi pe pa bali. Te eza omoni bénédiction tango yaka ekangama te. Ton tour aussi viendra. Ouais. Tantôt le panier circule encore. Tantôt moni yo e yasko biso motalaka biso mo ba jona. Ozuli biso sko mbanda. Oyebi to sepela ndeni. Po bino nde bozala na bozala ba momi na biso. Biso to ba jona bino. Sikoyo moto na biso moko asita mwasi sikoyo mpo nanu nanu mwasi ainaugure te. Baba Job babandi. Tomona ye Tracy abandaki mpo Tracy nde moto afungola masolo te. Ngai nafungola, ngai moto ya liboso. Ndeni? Ngai na banda prédot, après nga Tracy. Tracy sikoyo nde awelisaki liboso. Donc mokolo na yo mpe sikoyo totikala mwasi moma ya journaliste lokola yo boye, lokola Gloire Olangi, lokola Kingandi. Sikoyo abali, yebisanga sikoyo sentiment biso toza nango. Joana, oyebi Joana aza na combien de mbanda? Ana mbanda Clé ya Congo, ana mbanda Clé Boa, ana mbanda boye apika, eh? Lokola bon, lokola Christelle Mamu pa balaki Christelle Mamu ya vie de public. On était là, tozalaki wana, ngai, Freddy Adam Luzolo. Rien du tout, hein. Donc ba rumeur nyonso etambo eza nango faux, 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 archive. Ba rumeur eza faux, kolanda yango te. Ngai oyo ti naoloba no na motema polele, ya rien du tout. Merci, c'est très gentil, Mati. Nayebi ki nakangi yo mpenza na pa, nayebi ki nde oza na babulo na oza makambo ebele osala, nakangi yo mwa trop te. Nayebi ki tosoli déjà l'essentiel. Tonga to toyeba mwa bavérité mwa boye mpona koéclaircir. Moni bato nazwa baconseil ya bato na ngai bayemi bido Chotoroute, le manager le plus suspect de Matika Songo, bameri Mbate, bapicho pacho sota likonko na Norvège, bave na ngai Didier Okamo Okamo, badidier na Birmingham, bapesa nga conseil. Ngai naza entouré na bato ya mayele, tu vois. Botala bien mosala ngai asalaka, baémission nasalaka, omona kaka ezalaka différent. Nafingaka te elomo te. Ngai so na démarré na émission mo boloba peut-être invité te, aloba peut-être libanga mo bona ndo abwaka moto yango agafaki banini na démarré oyo kaka boye, rien du tout. Nazwaka baconseil ya bato ebele ebele ebele, tu vois. Donc ebele nako sans arde te na micro kaka boye naloba babuzoba banini, rien du tout. Ok, merci beaucoup. Je sais pas si vous en avez un mot pour la fin, parce qu'on commence vraiment à clôturer cette émission. Tu vraiment la souka, ce que nini, pour tes fans qui te redonnent encore confiance, comme d'habitude et tout. Non, mes fans, bazala à l'aise, bazala à l'aise, Matika Songwela, bazala bango très à l'aise, bapesanga kaka temps ya boulot na reconnaître que naza na baisse, naza okita. C'est bien, hein? Tu sais, il y a beaucoup de gens qui reconnaissent pas ça. Te, nayebisa ko nga na mwa mayele na très intelligent. Opose nga baquestion moko ya bien, na préféré kuta émission noke nasa émission na bato mosusu. Donc oyelanga bapolémique, bamakambo ebele ebele ebele, mais yo oke na ngai na makambo na nga. Donc ocoince nga te, toni totie nga kuta l'aise na micro. Donc nasala no bainterview, mais lelo nasala émission, donc na sentir vraiment que kitoko. Donc bato bamasa bapesa nga chance encore de plus. Ya Clé ya Congo eza koévolue malin malembe, ezoya motu nyonso babi reculer pour mieux sauter. Toyeba elo nini tosala. Donc bazalaka na confiance ya Clé ya Congo. Dans 2 ou 3 mois baomona vraiment toza top actualité chaque jour. Bandozwa baémission na bango, baoyo mpe baoluka nga place naza, nakóma na Clé ya Congo na ngai. Donc so obeti www.cléyacongo.com wana, omona biloko ya Matika Songo eza wana, se retrouver na ba Donc voilà, merci beaucoup à vous téléspectateurs. Neti ba Yannick Patrao. Oui. Mazani, nayebi ke tokóma na suka, mais naloba ye na émission na oke na représente animatrice na ngai. Donc ye babenga ye Vikil. Engagé combien de journalistes? Naza na bango 3. Saka na charge, eh, Mati. Nayebisaki yo. Charge wana okoka. Nayebisaki yo eloko mo boye. Jour mo tozalaka no tosala émission, nayebisi yo bapatron bokeba, nga na osala baretirada. Oyebaki ofuta mieux que tous les Ntango na bino naza na bango 3. So obi okotisa, oyebiki na kotuna so awangani, oyebi. Tuna ye, tuna ye. Ye kutu, ye kutu, ye kutu aza nano tika. Non, na stage. Non te, aza na stage ça déjà. Mwana ifasiki asalaki première émission ne hier, nano atouche na ye te. Donc aza na ye nano. Nkombo na ye Viki la mignonne. Viens la mignonne, elongi ya babebe, talaka ye, napesi nkombo elongi ya babebe quoi, ye. Bonjour. Bonjour. Naloba ndeni, comment dire, bon, patron na yo Matika Songo. On se présenter kaka neza. La mignonne, elongi ya babebe, talaka beba Matika Songo, mwana aza ni mikolo akade oyo asepelisa bato ebele. Bambote ebele na bato nyonso. Mosala eleka bien na Mati? Kitoko wapi. To combien? Ah, wana ya secret. Ah, secret na seke. Eh, bon, ebandeli ezalaka akemba nanu, kemba nanu, kemba nanu. Biso nyonso tokemba. Tozwa bambongo danger na ebandeli te. Mais sikoyo tokomolia bambuma. Ah, ne po kemba ndenge Ba patience, hein. Yango wana monde ochi obido okemba da ebele. Nga pe fuka na kemba. Problème eza te. Mathieu Sisi. Ouais. Ye vana non, vana non. En tout cas, sentir que Jésus évolue malem malembe. Toke nango en tout cas bandeko nyonso ya poto baotindela nga bana na bino mpo nga bato mwa bato ya poto baotindela nga bato. Bango baolukela ba pe ndeni na ndeko na nga mwa mwasi fo zwa ye tindela nga na photo na ye na WhatsApp, otindela nga na tali ba critères. Ozo juger par rapport à display, hein? Te, nga na juger par rapport à display, bien sûr. Po babi babi télé faut za télégénique te mama yo nde oza bo bajugeaki yo mpe display te ozwi petit mama mabuku mabuku. Bosiko mabuku mabuku mais intelligente makasi osaka. Te bazali ya na oloba na traité par rapport à display, par rapport à intelligence na sagesse. Donc moto mosusu okomona ye mpe aza kitoko te maa na sagesse na intelligence, comprendre. Donc bamesana na ye la mignonne, baémission na ye kala mingi te, déjà na émission moko do bomesana ne sikoyo ye moko abanda ne kala mingi te banani baaurélie Ndaya bazali ye chef na biso. Donc après Chubu na na mwa taka taka mwa mwasi moto acoordonne na clé ya Congo, nga na simple motu. Donc ye aza wana et puis Kati la maîtresse, la dame aza Chubu na mai nga moko leader oyo na chapeauté. En tout cas, merci na bino tuko. Thank you very much. Donc voilà, merci à moi-même Miline Zema Mutema, tous Pepe la Mbetolo, le couple le plus parfait la à Londres. Et tu vas Jires Mabiala, hein? Jires Mabiala, moi à Londres solo. Bah Sephora Luki, bah Fanny Bongene la poupée de Paris, bah vient nga Faustin Kamba Barry na kata Rotterdam, vient nga Sola kitoko. Neti Nyota Motema Laurent grand guitariste na kata Rota, Gino Hollandais noir Rotterdam akanga déjà et côté kolata sakana ate. Ni Gino bwaki Gino c'est le Hollandais noir. Wana masa na ngai na kata Rota, Gino c'est le Hollandais noir, namoni Salon Mavinga le meilleur de Rotterdam. Wana masa na ngai Gino c'est le Hollandais noir. Asola kitoko. En tout cas, ye na lemba mutu na ngai na mbasi bourgeois. Donc voilà, merci. Je remercie mon boss qui m'a suivi du début jusqu'à la fin, monsieur Josué Didi Dipumba, et notre grand manager Junior Boukson Boukassa, Kande Toloba, manager à Bogar na kati ba site Azate, alegi bango nyonso na beauté. Donc mon artiste azaki na sima caméra pendant ba image à Boé Mobala Mwindo avec Sarah Mazani na Chanel, toujours là pour vous servir. On se retrouve la prochaine fois avec plein de surprises. Au revoir, bye. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com.